molili kala Yesu aye na pole na ye mobali yangu ya motema malamu ata mwana mobola izabwaga kayete hapo kolinga asuki wanate apesi tipo moi na ye pona ngai na koma kolinga ye na koma kolinga ye tene na kufa na koma kolinga ye koma kolinga ye tene na kufa biloko motuya matoba kufelaka Yesu andimi kotango kati na ngai naza phase de terre ebandanaka bamba andimi risque il a investi en moi afungoli nzela alakisinga yango asuki wana te azotambwisa ngai nakoma kolanda ye nakoma kolanda ye mbiziga nyonso nakoma kolanda ye koma kolanda ye mbiziga nyonso Shalom, shalom bandeko, tokumisi nzambe pona journal lelo. Ndeko nazali awa pona kolakisa bino nzela bisika église ezali. Tozana good news sango ya malamu oyo nzambe asiko sala tosiko zonga na kati église na biso bisika tosambelaka na Battersea Park. Yango ndeko tozolakisa bino nzela po ete facilite yo oyeba bisika ozali kokende oyeba pe ndenge nini okoki kokoma bisika église ezali. Awa bozomona na telemi awa tozali na Battersea Park Road. Bozomona bisi 344 oyo ewuti na Vauxhall. Bisi oyo soki ozwi yango okiti pembeni ya Liberi okoyeba bisika église ezali. Ndeko soki botali awa nzela oyo bozomona awa ezali bisika Tesco ezali. Tesco oyo eza oyo komema yo bisika église ezali ezaka musika te na awa. Soki okiti a parti ya Battersea Library okiti wana ozongi kaka mwa sima okomona Tesco oyo. Tesco oyo ozomona na quartier oyo ezali na Battersea Park Road. Olandi nzela oyo ndenge tozali kokende boye pembeni ya Battersea Park Road. Wana okomona bisika Tabernacle International Ministry of Deliverance bisika ezali. Voilà ndeko botala ndenge nazali kokende. Bozomona toza awa na main road ya Battersea Park. Tolobaka mingi Victoria Line oyo ekendaka na Victoria bis 44 oyo ekendaka na nzela na biso ya Battersea Park Road pembeni ya Tesco to pembeni ya Battersea Library. Yango ndeko eza place ya kobunga te. Awa bozomona toza na Battersea Park Road. Battersea Park Road yangoyo pembeni ya Tesco. Soki outi bisika station ezali a partir ya Victoria pe soko zui train oyo ezowuta na Victoria ozui train ekiti soti na Battersea Park okoki pe kobeta makolo outi na nzela oyo outi na nzela bisika station ezali. A partir ya kuna soko kiti na station ezali souhaite okoki kozwa bis 44 to 344 to okoki kobeta makolo po ete oleki omoni Tesco oyo mbala moko ntango ozomona Tesco oyo okiti comme ça okoyeba bisika église ezali. Nazolakisa bino bisika bus stop na biso ezali bisika bokokita.
donc ndeko eza place ya kobunga te. Victoria line ozwi yango ti na Victoria. A partir ya Victoria oza na choix mibale, soit ozwi bis 44 oyo ekoki komema yo ti na Battersea Park Road. Kote orokita pembeni ya Tesco to Battersea Library. Deuxième choix na yo ezali okoki koza Victoria line ti na Victoria. A partir okoki kokita a partir ya Vauxhall. A partir ya Vauxhall wana okozwa bis 344 oyo ekokitisa yo ti na Battersea Park Road. Oza lisusu na choix mosusu oyo ezali ke na partir ya Victoria wana kaka okoki kozwa train na biso oyo ezali ya likolo. Train wana ekomema yo ti na Battersea Park. A partir ya Battersea Park wana ozi bis 44 oyo ekomema yo ti na Battersea Park Road pembe na Tesco pembe na Library. Yango toza awa para mpona kopesa bino annonce ke église ezongi ndeko église ezongi bisika venue na biso ezali tozobanda chaque dimanche à partir ya 15h30. 15h30 toza wana awa bozomona bandeko tozali na Battersea Library. Battersea Library ezali bisika okokita sokozwi bis 44 to sokozwi 344 à partir ya Vauxhall to sokozwi bis 44 à partir ya Victoria. Victoria line to Victoria bus 44 oyo ekoki komema yo ti na Battersea Park Road. Ezali place ya kobunga te ndeko tozozela yo chaque dimanche à partir ya 15h30. Chaque dimanche à partir ya 15h30. Nzambe abatela bino. Bandeko awo bozomona tozali na Battersea Park Library. A partir ya Battersea Park Library awa soko kiti wana outi Victoria ozi bis 44 na yo kiti na Battersea Park Library. Okomona nzela oyo ezali Battersea Park Road. Battersea Park Road wana soko kiti pembe na library wana ozozonga sima bisika Tesco ezali. Bisika Tesco eza wana kaka soki okoti right okoti na loboko oya mobali mbala moko okomona bisika église ezali. Eza vraiment place ya kobunga te, ezali place moko clair na yango ndeko yango tozolakisa bino nzela. Ndeko tolengai kaka topesa bino annonce boyeba ke église esi ezongi tozongi deja na place na biso na salle na biso bisika tosambelaka chaque dimanche à partir ya 15h30. Chaque dimanche à partir ya 15h30. Semaine oyo tozali kobanda dimanche oyo tozali kobanda tozali na 4 semaines ya délivrance. Ndeko tozali ko inviter yo kozanga te 4 semaines ya croisade ya délivrance. Toza vraiment na mukolo oyo ezali spécial. Donc 4 semaines wana ezali ndenge nini 4 dimanche oyo bisika tokosala croisade na biso. Ndeko awa bozomona bis 44 yango oyo ezokende direction ya Victoria. Donc place ezali vraiment place ya kobunga te. Eza vraiment place ya kobunga te, ezali place moko très clair. Ndeko eza place ya kobunga te. Awa bozomona bisika Tesco ezali. Tesco yangoyo. Tesco yangoyo. Tesco yangoyo bisika okokota. Soko koti na nzela oyo zomona oyo. Ekomema yo bisika community center ezali. Awa bandeko bozomona bis yango ewuti Vauxhall. Soko zwi Victoria line to Victoria. Bus 44 to 344 à partir ya Vauxhall. Ekokitisa yo bisika Battersea Library ezali. Nzambe apambola bino tengeka tolakisa bino nzela eza place ya kobunga te. Awa tozokende na nzela na biso tolakisa bino bisika église ezali. Tesco yangoyo bisika Tesco ezali.
bozomona nzela na biso ya munene yango oyo. A partir kokita na library oyo ezali ya Battersea, okoti siko na ozongi sima okoti na nzela oyo ezali ya Tesco. Nzela oyo ya Tesco oyo tango ozokende tout droit nzela ya Tesco oyo soko leki yango yebake osi okomi soko moni kaka Tesco oyo kiti koti na nzela oyo eza pembeni ya Tesco yebaka osi okomi bisika église ezali. Awa bozomona place soko omoni kaka place oyo eza kwa jardin na mabanga oyo ozomona awa ba statue yebaka ke osi okomi awa tozali na bisika sane na biso ezali kombo ya sane na biso ezali Toddington and Burley Community Center. Soki bomoni kaka place awa bakomi boye yebaka ka osi okomi. Soko moni kaka place oyo bakomi Toddington and Burley Community Center yebaka osi okomi bisika sale na biso ezali. Vraiment eza place ya kobunga te, eza place moko vraiment très clair. Soki botali malamu bokomona bisika na wuti na Tesco oleki jardin oyo ozomona oyo tout droit wana mbala moko okomona bisika sale ezali. Eza vraiment place ya kobunga te, eza place moko clair. Ndenge na wuti koloba tolobaka toujours na le message non Victoria line to Victoria bus 44 T na Battersea Park Road pembeni ya Tesco pembeni ya Battersea Library to Victoria line to Victoria bus 344 T na Battersea Park Road. Wana okomona Tesco wana pe okomona bisika community center na biso ezali. Awa bozomona sali yango soko monika porte oyo yebaka osi okomi yango ndeko to invite bino to yebisi bino ke no tozongi na sali na biso esengo eza vraiment makasi na ndenge Nzambe asi kosala tozongi na kati ya sali na biso tozongi na kati ya sali na biso chaque dimanche à partir ya 15h30 ti na 18h. Tolingai topesa bino pe annonce to dimanche oyo ezali koya awa dimanche kaka oyo bozomona ezali koya awa tozali na 4 semaines ya délivrance ya croisade. Soki oza na besoin délivrance ndeko kozanga te na kobenga biso na numéro oyo +44 74 38 06 23 10 +44 74 38 06 23 10. Numéro ekozali boso ya video oyo likolo pe okomona ngo na ba comment wana. Eza place ya kobunga te. Awa community center na biso tosanganaka awa chaque dimanche à partir ya 15h30 na 18h. Toza na événement tozopesa bino alert tozo invite you all na événement oyo toza nango ya 4 semaines. 4 semaines de konanga ya délivrance ya croisade to invité bino boya ebele à partir ya 15h30 ti na 18h. Zamba pambola bino tika ete semaine na bino ezala fantastic. God bless you all. Bye bye. Shalom bandeko tokumisi Nzambe pona journal lelo ndeko nazali awa pona kolakisa bino nzela bisika église ezali. Tozana good news sango ya malamu oyo Nzambe asi kosala tosi kozonga na kati église na biso bisika tosambelaka na Battersea Park. Yango ndeko tozolakisa bino nzela po ete facilité yo oyeba bisika ozali kokende oyeba pe ndenge nini okoki kokoma bisika église ezali. Awa bozomona na telemi awa tozali na Battersea Park Road bozomona bisi 344 oyo ewuti na Vauxhall.
bisi oyo soki ozwi yango okiti pembeni ya Libéry okoyeba bisika église ezali. Ndeko soki botali awa nzela oyo bozomona awa ezali bisika Tesco ezali. Tesco oyo eza oyo komema yo bisika église ezali eza kaka musika te na awa. Soki okiti a parti ya Battersea Library okiti wana ozongi kaka mwa nsima okomona Tesco oyo. Tesco oyo ozomona na quartier oyo ezali na Battersea Park Road. Olandi nzela oyo ndenge tozali kokende boye pembeni ya Battersea Park Road wana okomona bisika Tabernacle International Ministry of Deliverance bisika ezali. Voilà ndeko botala ndenge nazali kokende bozomona soki owuti bisika station ezali à partir ya Victoria pe soko ozwi train oyo ezowuta na Victoria ozwi train ekiti soti na Battersea Park okoki pe kobeta makolo owuti na nzela oyo owuti na nzela bisika station ezali. À partir ya kuna soko kiti na station ezali soit okoki kozwa bis 44 to 344 to okoki kobeta makolo po ete oleki omoni Tesco oyo mbala moko ntango ozomona Tesco oyo okiti comme ça okoyeba bisika église ezali. Nazolakisa bino bisika bus stop na biso ezali bisika bokokita. Donc ndeko eza place ya kobunga te. Victoria Line ozwi yango ti na Victoria. À partir ya Victoria oza na choix mibale soit ozwi bis 44 oyo ekoki komema yo ti na Battersea Park Road kote okokita pembeni ya Tesco to Battersea Library. Deuxième choix na yo ezali okoki kozwa Victoria Line ti na Victoria à partir okoki kokita à partir ya Vauxhall. À partir de Vauxhall wana okozwa bis 344 oyo ekokitisa yo ti na Battersea Park Road. Oza lisusu na choix mosusu oyo ezali ke na parti ya Victoria wana kaka okoki kozwa train na biso oyo ezali ya likolo. Train wana ekomema yo ti na Battersea Park. À partir ya Battersea Park wana ozi bis 44 oyo ekomema yo ti na Battersea Park Road pembe na Tesco pembe na Library. Yango toza awa para pona kopesa bino annonce ke église ezongi ndeko église ezongi bisika venue na biso ezali tozobanda chaque dimanche à partir ya 15h30. 15h30 toza wana. Awa bozomona bandeko tozali na Battersea Library. Battersea Library ezali bisika okokita sokozi bis 44 to sokozi 344 à partir ya Vauxhall to sokozi bis 44 à partir ya Victoria. Victoria Line to Victoria bus 44 oyo ekoki komema yo ti na Battersea Park Road. Ezali place ya kobunga te ndeko tozozela yo chaque dimanche à partir ya 15h30. Chaque dimanche à partir ya 15h30. Nzambe abatela bino. Ndeko tolengai kaka topesa bino annonce boyeba ke église esi ezongi. Esi ezongi tozongi deja na place na biso na salle na biso bisika tosambelaka. Chaque dimanche à partir ya 15h30. Chaque dimanche à partir ya 15h30. Semaine oyo tozali kobanda, dimanche oyo tozali kobanda, tozali na 4 semaines ya délivrance. Ndeko tozali ko inviter yo kozanga te 4 semaines ya croisade ya délivrance. Toza vraiment na mokolo oyo ezali spécial. Donc 4 semaines wana ezali ndenge nini? 4 dimanche. Oyo bisika tokosala croisade na biso. Ndeko awa bozomona bis 44 yango yo
ezokende direction ya Victoria. Donc place ezali vraiment place à kobunga te. Eza vraiment place à kobunga te, ezali place moko très claire. Ndeko eza place ya kobunga te. Awa bozomona bisika Tesco ezali. Tesco yangoyo. Tesco yangoyo bisika okokota. Soko okoti na nzela oyo ozomona oyo ekomema yo bisika community center ezali. Awa bandeko bozomona bisi yango ewuti Vauxhall. Soko ozwi Victoria line to Victoria. Bus 44 to 344 ya parti ya Vauxhall. Ekokitisa yo bisika Battersea Library ezali. Nzambe apambola bino tongeka tolakisa bino nzela eza place ya kobunga te. Awa tozokende na nzela na biso tolakisa bino bisika église ezali. Tesco yangoyo bisika Tesco ezali. Awa bozomona nzela na biso ya munene yangoyo. A partir ya kokita na library oyo ezali ya Battersea okoti siko na ozongi sima okoti na nzela oyo ezali ya Tesco. Nzela oyo ya Tesco oyo tango ozokende tout droit nzela ya Tesco oyo soko leki yango yebake osi okomi. Soko moni kaka Tesco oyo kiti koti na nzela oyo eza pembeni ya Tesco. Yebaka osi okomi bisika église ezali. Awa bozomona place soko moni kaka place oyo eza kwa jardin na mabanga oyo ozomona awa ba statue. Yebaka ke osi okomi. Awa tozali na bisika san na biso ezali. Kombo ya san na biso ezali Dodington and Roller Community Center. Soki bomoni ka place awa bakomi boye. Yebaka ka osi okomi. Soko moni kaka place oyo bakomi Dodington and Roller Community Center. Yebaka osi okomi bisika salle na biso ezali. Vraiment eza place à kobunga te, eza place moko vraiment très clair. Soki botali malamu bokomona bisika na wuti na Tesco oleki jardin oyo ozomona oyo tout droit. Wana mbala moko okomona bisika salle ezali. Eza vraiment place à kobunga te, eza place moko claire. Ndenge na wuti koloba tolobaka toujours na le message Victoria line to Victoria, bus 44 T na Battersea Park Road, pembeni ya Tesco, pembeni ya Battersea Library. To Victoria line to Victoria, bus 344 T na Battersea Park Road. Wana okomona Tesco, wana pe okomona bisika community center na biso ezali. Awa bozomona sali yango soko monika a porte oyo. Yebaka osi okomi. Yango ndeko to invite bino to yebisi bino ke no tozongi na sana biso esengo. Esengo eza vraiment makasi na ndenge Nzambe asili kosala tozongi na kati ya salle na biso. Tozongi na kati na salle na biso chaque dimanche à partir ya 15h30 ti na 18h. Toningai topesa bino pe annonce to dimanche oyo ezali koya awa. Dimanche kaka oyo bozomona ezali koya awa. Tozali na 4 semaines ya délivrance, ya croisade. Soki ozana besoin de délivrance ndeko, kozanga te na kobenga biso na numéro oyo. Plus 44 74 38 06 23 10. Plus 44 74 38 06 23
10. Numéro eroza liboso ya video oyo likolo pe okomona ngo na ba comment wana. Eza place ya kobunga te. Our community center la biso to sangalaka awa chaque dimanche à partir à 15h30 na 18h. Toza na événement tozo pesa bino alert, tozo invite you all na événement o toza nango ya 4 semaines. 4 semaines de konanga ya délivrance ya croisade to inviter bino boya ebele à partir à 15h30 na 18h. Zamba pambola bino tika ete semaine na bino ezala fantastic. God bless you. Bye bye. Katia molili